Bonjour. Ngana mama Irene. Nzambe azwa lukumu pour la journée à lelo. Na pesibino bambote belé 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 belé. Recette ya lelo. Nandingi na laksabino ndenge nini. Na salaka mbis na ngaya malangwa. Buzomo na wana Nazana besoin yaba épices oyo pona mbis na ngaya malangwa umoni oyo ezali poivron rouge oyo ezali persil céleri et pa na biso na kini to bengaka céleri des oignons concombre nazuka mukie poireau ndenge bozomona Ndembi, ciboulette, deux tomates, nous avons besoin de mac, mibale, nous avons besoin de obomonizali, tangawis, nous mesure oyo. Pour la tangawis, il y a liste de pâtes, mais nous avons besoin de la tangawis. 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 Nous avons paprika. Nous avons besoin de la poivron. Non, poivre blanc. Ni bomoni ezali cube magique ya sauce. Naza pe na besoin ya de bomoni noix de muscade. Naza pe na besoin ezali céleri salé. Donc ba mixant ou déjà ba mélanger na sel. Bomoni ba ingrédients na la saki bino. Nengi mwomwe na si nazwi mezir. Nazwa ki mezir ya kuyer oyu. Weza paprika nde mwomoni. Nazwa na bezwen ya fey. De lorye moko. De bouillon. Nanga ya poule. Weza muskat. Weza li poivre blan. E non, poivre blan e la. Weza li seleri nanga. Weza ki sale. Nous avons besoin d'huile, comme d'habitude, nous avons besoin d'huile. Nous avons besoin de sel, nous avons besoin de pommes de terre, de bomoni wana, et mbisi na ngaya ngoyo, de malangwa, de bozomona, na sukula mbisi na ngaya citron, oyo, bomoni, eza malangwa, et voilà. Nous avons besoin de ki. Kikalung nanga, ona kukalinga biloko nanga. Nala kisabino, nengendo ni nakusale. Kebo mwoni wana, natye ba ingredient nanga, weya poussière, weza laki na sani oyo. Ona lakisa kibino. Sikoyo, nazotia ki sauce manji, lakisa kibino, sauce magie en wana na zotia. Sauce magie ali, ça dépend ya mesure moutoua lingaka. Po nga na lingi mis na nga, e, ezala, trop, epise li ka e belete. Ezala pe, tan na wka lingi koma noir te. Na nga fo, na sentir un peu gou ya mbisi. Siko ba ingredia oyo, nan la kisabino ndengi na kousala. Bon, moi, on a mis ça là, na si, na mélanger, na ba, et puis na ebsa kibino. Et vous omona, que na tie moi ba pota, de façon que, ba épice, et on a la tchaki kota na katia misunti na mkua. Bon, na si na tchaki yango, na repose yango, et sali na katia sauce, ya ba épice nanga.
esali ata 30 minutes ningi buzo mona wana bon nazala besoin ya kutia ji ya citron te parce que na sukola ki yango mbisi malangwa na sukola ki yango na citron ya mobimba nde bomoni ba épices oyo na bongisi donc oyo ezali ndembi et céleri et donc persil et puis poivron rouge tomate oignon buzo mona wana tangawis na ai na sina bongisi makinanga na tiki oignon moko na poivron rouge moko céleri ne mouni wana et concombre nga ezanane na poireau bomona ndenge nini na kosala pona mbisi nanga na kutia nano sel te parce que makibi na tiaki eza deja na mungwa so na tie sel ekoya ko leka trop il faut na goûter donc on a sisa kutia biloko nyonso pona yeba ke na bakisa mungwa ou pas. Bon, bon moni wana ba épices na laksaki bino non na fini on kaka na maboko na mixer yango te uzomona oyo ezali tangawisi na ai na bwaki na kati ya mbisi ba épices nanga na tia yango pe na kati ya mbisi ndenge uzomona wana na tia na kati ya mbisi et puis na tie mwa mai muke na nzungu wana salaki ba oignon nanga na ba céleri na gutaki na mona ki mungu ekokite na bakisa mwa mbwa muke et na olakisa bino ndenge nini na kokontinue comme na tie ba oignon nanga na ba céleri na poivre rouge na kotika ereposer ata 10 minutes etsusu nazo prepare deja kikalungu nanga na tia mafuta ni bomoni wana nazo tia mafuta en tout cas mbisi soko lingo kalinga yango po ebima bien ezala teke kole kole ou bien panzana faut que tia mafuta ebele na kikalungu ni bomoni na tia ni to salaka frite non il faut que tia pe mafuta mbisi na yo vraiment ke ezala trempe na kati ya huile et ba mbisi ni par exemple ceux za au niveau ça la ngo qui vraiment au grillé ngo bien et troté et za la moi mbisi moko pété ya là au ko cheta mafuta muki mais quand même na ni mbisi na vraiment za la bien grillé c'est ça qui faut tia mafuta ebele pour na ningi te ki mbisi na nga et panza na ningi mbimbi et surtout que malangwa ezalaka pété pété mingi de bon moni dans la zone mélangée et ba ni na na tia ki na kati ba céleri na ngana ba oignon na ba et poivron rouge comme na zone mélangée alors na zone tika sikoyo et reposer à ta 10 minutes comme ça na banda ko kalinga comment on en na ko sala bon moni wana pomme de terre nanga na lingi na kutia yango na moto bozomona na tie mai trop te mpo na lingi na garde gout ya pomme de terre nanga na yango bomoni bapoaro oyo nga na tikaki na tie na kati ya pomme de terre céleri yango oyo mpe na tie na kati ya pomme de terre e yango nazotia yango na kati ya moto ningi bomoni wana na tie na moto na kotia mwa mungwa muke mingi te
on a chimu wa mke de façon que pomme de terre nanga et tout ka ensemble na ba ingrédients wana na yango na kubakisa huile pe mke mingi te mke vraiment voilà et c'est tout de na yebi kozipa pomme de terre nanga. Bomoni wana na sina beti makinanga e na sina bongisi ba legume nanga etikalaki na yango nazozwa ndambo ya sauce bomoni nazozwa ndambo ya sauce oyo bimakina mbisi comme ezaki na ba epice nyonso na kutia na makinanga de façon qu'il n'a pas que ses soussous ba mungwa et bili bili te la mbisi on a si la gouta ki mbisi il a déjà salé si on a si la chauffer ma foute à langa la zozé la ma foute chauffer on a tiya mbisi na pâte na moni wana pomme de terre nanga ebeli moni ebeli comme pomme de terre ici belaki moni na soupi mai siko na zombi simuke na moto po ekauka bon na kangi deja moto kaka mwa moto tikalaki na plaque yango nde ekauka pomme de terre ekauka bien omoni mbisi nanga nazolongola ba oignon wana na passe mbisi nanga na mac et puis nazotiango na moto bon moto ndenge eza wana kinatie na moto naluki te ke moto eleka trop sinon te mbisi ekobela rapidement et na kati kuna na mikuwa ebeli te etikali mwa makila c'est pas bon parceque mbisi eza mbisi ya bisuna ndenge bozomona wana nazobalola et après nalongoli na mamak ndenge bomoni nazolongola et après natie yango na moto ndeoni atie na moto toujours faut kolongola ba oignon nazotika ba oignon wana te wana tala on a fait une bosse au moins que nous nanga les autres tanga manaki kalungu te parce que ma qui paye et d'accord pour que mbisi et panzana panzana te et tanga ma pena ki kalungu te au moins que c'est moi ma qui wana voilà donc on continue la diminue moto combi snanga et bela malembe soki moto leki makasi eziki simbisi donc na kati kuna eobela te yango na dine moto moto mpe na dine na trop na sete na nazala na 6 mais natia yango na 5 de façon que ekokobela mal na normal po ti na kati ya mikuwa pe ebela et voilà thank you.
Bozo mona maki oyo nga nazo sala mbisi. Obwa kangote. Okupi okalinga. Ole na yo na lipa. Bomoni wana mbisi ebeli. Siko nazo kitisa ango. Donc ezikite et panzani pété nazo kitisa yango na longola ngona mafuta pona tchango na sana na la kisabina so longola mbisi na ngana na mafuta siko nazo zwa kaka mafuta oyo pona sala sauce bomoni mafuta nazo sala sauce kaka mafuta na kalinga kimbisi parce que goupe ya mbisi etikali na kati omoni mafuta na ngaya ngwana ona nina sala sauce omoni mbisi na ngaya ebeli ndenge bozo mona wana ebeli nazipi aluminium de façon que esi la moto te. Bozo mwana ana, ba ipis nyoso na chaki na kati ya mbisi, na kuki kubwaka yangote. Paske yangote na kustali la sauce. Don dingi bumoni, siko na zutia na mafuta, uyu nga na chaki na moto. Tiango, on a ça là, sauce yambis nanga. Ningi buso mona wana. Omoni, na cheki na mafuta mingi te. Na cheki na mafuta muke. Omoni ningi zana, tangaus. Ni bon monaki donc ba ail nangai oignon poivron rouge tout ni na la sakino na ibandi donc si vous nazo sala sauce pour na mbisi nanga moni wana sauce nanga izo bana ku kangama mais elembi ebeli na lute alors na yango na dimne il faut na dimne moto na deux. Et bien, nous sommes là, malembe, pour sauce, nous vraiment aimé la très bien. Dans la Sabino, nous avons ça après. Mais bobo ça n'a pas pour la sauce, à ta sauce qui diminue moto, il faut toujours qu'on balou lac. Donc, il hésite à rasser. Il faut toujours qu'on balou lac. Pour ce qui est ziki, gouillonso, il y a biloko, il y a sauce et baby. Non, il y a un vraiment faut que les mains, pembe nous voilà pour nous balouler de façon que hésicate. N'engi vous au monde, non, et bani colima. Ceci est mbisi. On a checké bas tomate, y a mouma, n'engi vous mona qui tomate mi balé, pour na n'engi qui mbisi langa, et ça là. Ngaite so ki na cheki citron et nga eko esala ngai mais tomate déjà azalaka na jina et tomate ezalaka déjà ngai donc ezala tina te ya kotia citron na kati pona sina sukola di mbisi na citron déjà pe ayi e bomaka ezei ya mbisi yango na tiba ayi na ningara mingi kotia ayi na nga mibima e na koki pe ko ekrasi yango na ba recette mosusu mais ko mixe yango na ba recette mosusu. Mais ma recette nous sommes à la mara toujours boui. Nde bomoni wana sauce langa ebeli bien. Bomoni eziki na wana sete. Nde bomoni. Amoto pona vapeur.
Mon sauce n'a pas ébelli. N'a pas eu mon nom. Pomme de terre râpée ici et belaki. Mbisi déjà. Mon ici et belaki. Ba légumes au naïf sakibino qui n'a l'ongola qui boumoni. Na sali yango mélange na tie un peu de vinaigre mouke na tie mo mungwa et puis un peu de huile d'olive na sabino ke maki oyo nga na sala ki ba mbisi okobwa ka te parce que za maki ko kalingo li na lipa ndi bomoni pe wana to na kalingi yango pona kulia na lipa sikoyo fona si servi pona kulia nous avons la sani na ezana pona ko si servi o na ko kako lia bomoni wana na servir na sani pona kulia zomona oyo eza pilipili mbisi eza la rapi bien fo kulia ona pilipili ningi buzo mona wana oyezali tangawisi nanga ningi na ipsa kibino kina ninga ketika la boy o sauce ngana lamba kini bomona ki ba legume ningi bomoni wana e pomme de terre bomoni oyeza ba poireau oyo ngana tseki na kati ya pomme de terre mbisi nanga pe yango wana biloko ningi za wana na c'est pour nakolia na pomme de terre mbisi oyo okolia ngopi na kwanga okolia ngopi na fufu okolia pe na makemba makemba ya kokalinga ya donc okolia na biloko nyonso na mapa nenga kolingi loso et tout parce que sauce wana okotia pe likolo ya loso na mbisi na yo pe ole et c'est ça bolamba na bandako na bino bokosepela vraiment façon kaka na lambeli wana ndenge bolandi bomona ke vraiment so bolambi bokosepela eza vraiment kitoko makasi bon appétit.